Voilà, merci bana Congo, bandeko tout bolanda biso mokili mobimba. Merci boss de boss Junior Mawete mutaza na société ya ba avion ba jet privé oyo ezopesa lelo bato kizunguzungu. Junior Mawete boss de boss na Angola. Merci à Jimmy Belau, Jimmy Belau millionnaire na kati ya Jobu. Vie na nga Louison Mbata yo yebi masolo ndenge ekendaka. Euh, bato boza vraiment ebele lelo tosola na Kisi Njora. Nalobaki na kobeta sete il faut naluka Kisi Njora par rapport ya polemique oyo ezo régner ya ndeko na biso Suzy Ballon d'Or, mwana mwasi oyo akufaki balobi atiki liste mulayi bakisi njora ti ndenge disque ebimi ezosala ba impact te toyoki Suzy Ballon d'Or ayiba bango balupemba baza molongo molayi tokobeta mpe lisolo ya ndeko na biso Carine bafanda na Kisi Njora pendant 5 ans relation ezalaka nini mpo toyoki Kisi Njora il paraît Kisi Njora mpe azalaka na basheri na ye ya bamomi yango amibengaka garçon rate mpo Kisi Njora azo jouer double rôle explique biso ye na Carine Mokonzi 5 ans wana ezalaka ya kobebisa Carine Mokonzi mpo akoma na baniveau akomela ya buzoba ubi ezalaka ni Kisi Njora bonjour. Bonjour Njora. L'émission, merci beaucoup, bonjour. En tout cas, vraiment, pas dans le euh, bonjour ba diaspora ken abomi ken abomi en tout cas euh, merci beaucoup l'autre oza mardi hein voilà loma toza mardi bato tobolingaka vieux nzora vieux nzora aza la ville calme mm. kinshasa nde moi nayebisi bino bana poto tomokokana na angola mm. poto malili afrika mpena moto voilà. afrika yango mpe ya wapi mm. ya afrique du sud te voilà. ya maroc te mm. ya tunisie te mais ya, ya rdc congo mm. nayebi so moto nayebi so mposa nalongolaka bilamba Euh, en tout cas merci nano kobana mais kopesa nano nazo présenter ba condoléances ba condoléances na ngai na famille ya Suzy Malodor voilà. azalaki euh, petit oyo nayebaki ye très bien mm. très bien tokenda na ye ba Brazza ba Ponton donc euh, vraiment nayebaki ye très bien chaque jour tozalaka nde na face mm. tosololaka ti aza na Luanda avant na Sandra Lema ndako moko mm. toujours ti azokufa suzi nini ya nzoka motema bon akufi na poto akufi akufi na kini mm. voilà. ebimi lelo mm. ebimi lelo donc tokolala kuna mm. lobi mercredi batiango place nini babi nakomi na bandalungwa voilà. nakomi na bandalungwa en tout cas napesi na francine mikoko vrai chéri mm. bambote merci na kado otindeli nga namoni yango nasengo vraiment merci merci na marie praxton na londres marie praxton nasepeli vraiment merci su na pire masa na ngai namona ye kala didi muwenga dk na kati ya parigo na kati ya paris kua didi muwenga fo sele nzembo mm. eh, masa na ngai vraiment ya lelo te didi muwenga dk garçon propre kisi njoka tokende matanga ya susi balodor mais tokota lisolo yango mwa après ere babengaka garçon rate esalaka koma Ouais, esalaka nga bien bon eza bafantasme na nga euh, ken piana mm. euh, moninga kisinjora so nazalaka kaka kokanga bameshe bakabelo mm. ndenge bafibre kwana bakangaka basuki naa na milieu oyo ya musique eza milieu oyo barespectaka mwasi ya motu te barespectaka mpe mwasi te mm. donc mwasi nyonso na milieu aza mwasi ya kolala voilà. donc so nazalaka esprit te mm. natiaka kivie nzora te mm. meme na quartier nazali nde babebisa nga kala nde nalala ata na mibali ata milliard voilà. eh, tellement kaka kivie nzora mm. yango ekoti eh, esprit wana mm. vie nzora osanti mpena ke ntango ozo explike ngai ke vie nzora olala na ngai. Nazo expliquer yo vraiment mpe. Naa pa na esprit mpena ya mibali, nakola bongo mpo naka mwasi balingaka nga, baderange nga na bagrand leader mosuku bakufa na bango, baderange nga, baderange nga vraiment. Mais tema naza esprit na so so, nazali kaka na esprit, mais oyo badanseuse bazalaka nango, bachanteuse bazalaka nango nde lelo na bamonoko mpe toalaka nango mpe nde lelo mpe nasambwa mpe na tele kua. Yo kuta koloba nini? Yo lala na tel, yo lala na tel, nga nalala na nani? Vraiment nalala na nani? Kisi Njoka, nayebi ke sœur Pauline Lumumba ozolanda biso na Genève, Adèle Joko Bagu Danger na Paris, Nathalie Neymar na Texas. Mais Kisi Njoka, tomona mpe oswana na bamusicien ebele, bozowela mpe bamomi. Nayebi te, sentiment ya kozala na mobali peut-être elongwaka mwa moke, okomaka beaucoup plus na sentiment peut-être ya kolinga mpe baninga na yo bamomi. Yango esalaki bamibali ebele badécouvrir yo. Towela na ye momi, moto yina towela na ye momi. Naloba kaka. Kasi olobaka, tozosala émission. Non, omoni émission tozosala, nayebi ke bato baolanda biso ebele. Vie Luizomba te, towana matanga, me tosolola makambo tosola. Suzi akufi. Oyo na Lacoste kibombanda bino ti lelo, eske boyokana déjà na Lacoste? Ntima na towela nani? Yo na Lacoste bosololaka bien? Oh, tosololaka bien te, tosololaka te. Bo siko bowelaka nini na Lacoste? Mama, misiki kaka. Non, bongo non, Lacoste, yo na ye ezaki bombanda. Bonga na bafere toyelaka ni mama misiki kaka. Bonga na bonga na banani, bato misiki kaka, banani, bamamosaka, mama misiki kaka. Bon, Njora, ere ba okutanaka na Lacoste, amemi Raisa Vambile wana, histoire bale passé, amemi Raisa, otomboko okitisa Raisa na car ya Lacoste. Bino Lacoste, yo komi osaka na nga, osalela ye baémission spéciale na bachaîne, olobi koma Lacoste akozwa momi na nga, atambolaka na ye. Oyebi bahistoire wana? Te, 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 nayebi yango te. Eke nayebi nanga yango te, pardon. Eyo na yango te, pardon, nayebi nanga yango te, nayebi na yango te, Ken, pardon. Okitisaka Raisa na jeep ya Lacoste, pourquoi? Non, ezaka jeep na nga, RAV4 na nga osoni asombelaka ngai. Raisa asengi nga yango, akende émission, asala émission, émission ya butu. Nga nayebi ke aza na émission. Nga na bitambo tambola na nga na matonge, namona bango na Lacoste, ngai na kiti ya Lacoste na mutuka na nga. Kasi rancune ebanda wana te? Ebanda wana kaka, bon, ebanda wana, bon. Siko lelo, lelo bandeko ya poto ebele bazobenga Ken Piana keno toyoki témoignage moko ebimi mpe bofanda na Karine pendant 5 ans ndako moko. Nayebi te na relation nini esala yo na Karine bozala palais moko pendant 5 ans. Oui, en tout cas, merci beaucoup. Moutoile Mahmoud, Moutoile ayebi yango très bien. Moutoile ayebi yango très bien. Grande sœur nanga, bato to bayebi ya Chiki Rose. Chiki Rose, tango abandi kovanda na Kinshasa, azaka na copine na ye Chouchou. Chouchou azaka camarade ya Karine. Ya Chiki Rose aye Angola, aye Angola, aye Kinshasa. Azwi ndako ya 4 chambres na Bovan. Taka ya Chiki Rose pala mune première fois aya Kinshasa. Atiki Chouchou awa na Kinshasa. Abilanga aleki nanga, bon, natiki Chouchou awa na Kinshasa, ndako eza 4 chambre. Yo zwa chambre moko bovandaka, ata mwana oyo ayebi lingala bien te, ayebi mingi moke kaka, ayebi ki portugais. Ngai nazongi na Luanda. Bon, Chouchou aza camarade ya Karine. Karine mpe bapesa ye chambre na mopanzi ti na couloir, même palais. Nga chambre na nga, Karine chambre na ye, Chouchou chambre na ye, chambre moko ezalaki bamoto ale bamusicien, yo oyebi. Mais bozala phase place moko, chambre moko na Karine? Te, Karine aza na chambre na nga, chambre na nga natika kolala na chambre ne moko moko te, ye pasika kolama. Bozobanga nango lelo, ye moko azo reconnaître bozali chambre moko. Te, tozali chambre moko te. Wana kuti aza mbai na mundele, aza na mundele moko nene, aza na mundele na ye, ayaka na mundele chaque jour wana na mundele na ye. Nga kosala te, nayebi na vérité te. Tozo chambre moko te, rien, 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 rien. Nga akotaka mpe na chambre ye te, bakotaka oyo ya ngai te. Moto ale na peto alongwa ozile, baza na wa suka, tovanda. Ebongo opesa témoignage seri moko ya basous-vêtement na ye ezalaka boye, ezalaka boye, yo mutu bozali bachambre différent. Te, wana azovanda, azofutela wana Tabora Nef wana, epa viele wana Tabora. Akende eseleka nango te, kene eseleka nango te, yaya. Te, mais tozoka nde batémoignage ke non, ndenge bofanda, yo moto obebisa ye, lelo ti akoma boye. Nga bebisa nani? Opesa ye babule ya batv, il faut ozala chaud chaud, il faut Babiloko to opesa ye conseil ya omela, peut-être yango nde ekomisa ye na baniveau oyo. Non, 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 non. Karine eza ndenge na ye, azalaka nde bateti na ye bongo, akoli nango. Vie nanga choisi Matata le vénérable spirituellement, grand gourou, motema mama Carole la Gabonaise. Bon, eza petit kaka ye moko. Bon, nga mpona nayebi Karine bongo te. Eza na mosusu mpo kozala na bavie edi. Vie edi akotie baesprit, peut esprit, esprit, esprit. Nga lelo naza désolé na bacomportement ya Karine Mokonzi, ndenge akoma kosalasala bongo. Aire moko ye aza chroniqueuse, aza na droit koyamba tous les musiciens congolaises. Aza fa yamba Fally, fa yamba Ferre, ayamba Kofi, ayamba Jibe. Ye akoma osala émission kaka fo azala mutu ya journaliste, akozala mutu ya mutu te, eza faux. Aa na nombre ba artiste ne ayambaka neti nga kutu nakoma kobanga na koke émission na ye, nakenda nanga lisusu te. Po babebani na ya no Kofi Olomide. Nga kutu mpo na Kofi nde yango mpena nalobaki na question émission ya Karine te. Bamakima ekomaki trop, ya komaka vie te wana prêtre. Po Kofi so alingi ya koboya te. Mbali kitoko, vrai. Nakoboya na ye mpe ye mpe ana charisme te. Alingi Cynthia, soki Cynthia eboya Kofi, mamina ozoloba lobani Kofi alinga na ye te o. Bongo Cynthia mpe mobali te. Ah bon, compare Cynthia na Kofi? Kofi aza star. Kofi aza star, Cynthia aza star. Mobali ne pas aza star, ayebani. Aza star te. Nga kuna azalaka na bakanda. Karini niva kumisaka. Obina mpe banzembo ya Cynthia. Apesanga banzembo ya Cynthia. Tala distance oyo na bino basama kutu oyo, nga kutu kisi nzoka na ya kutu kitoko te. Sikoyo abinisa mo te ya Kofi kutu obina te, mais ya Cynthia obina, seke Cynthia aza star. Okobina te neni azobondela o na telefone: "Pardon, pardon." Salaka video tofula Cynthia, ayebani te. Aza moto abimi sika, mobali na ngai lelo kuna azoka baza susu te. Libala ekufa. Libala ekufi. Bazwaki libala na bango, batiango na internet, kobinisaka biso nyonso. Moto ala boya kobina nzembo wana. Leader te, nga na Naboya mabe. Toka na moto ale. Nabinisanga banzembo, eloko emona nango esuka nango lobi, obinisaka nde. Moto ala botola na ye. Seke moto ala ozalaki na vision loin. Leader abinanga boye, abinanga: "Ah, tala Karine osala boye." Tonese naomona. Nabondela bino makasi na telefone po bobina. Oui, ya kokoma bamessage ya kobondela. Tosala video ya tofula Cynthia, mpo aza misi ayebani te, aloka bagims te, bamaître Gims te. Seke Cynthia yango mpe azala libéré bino mo bala en coulisse. Nayebi Cynthia yango te, nasolani na vie nanga mpe te. Ezaka Karine kaka te, ma pire petite sœur, tofula Cynthia. Salaka lokwa nde tozalaka no bien, bolobi tofulelo momi mo boye, toboya. Tofula momi mo, tofuli moyeloka ye, tofula mobali na ye. Namona mpe Cynthia yango na bemission, azoloba mabe na bemission mpo na Kari. Nasepela nango te. Bon, en tout cas, vraiment, suye nanga ezalaki bakabwana, loka bakabwana, nasepeli vraiment. Suye na azalaki Karine akabwana na mobali. Bakabwana, nga mpe nasepela na libala yango te, nasepela nango ata mokolo moko te. Surtout une garçon asalaki émission na Noli Tambu, mama alobaki: "Ah non, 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 Karine nde mbalo azwa no mobali no te, apema nanu po asa koli." Aza mwana publié déjà mobali mosusu azobalekala. Ata ye mpe longwa. Junior Wendo abalekala te. Ake publie so mobali. Wendo, Junior Wendo azobalekala te. Junior Wendo wapi? Wa musicien wazekwa te. Ah, Karine azwa mobali combien na vie? Aboni ko Karine, pema, pema, pema. Vie na biso tedi tendai maboko banque, les moyens. Junior Mawete, kolo bajet na Angola. Nazoyoki trop Junior. Aza na société aviation wana, patron méga boss ya makasi. Junior Mawete, vie nzora mpe aza na besoin baya Lwanda na bamutu ale tobinisa bato, ata selfie, tobinisa bato banzembo na biso oyo tosala na kati ya album na biso. Vraiment, merci na vie na biso Fanfa Longa. Tomoni bana classe baolanda boye ebele boye. Crisco, oza na bafanatike? Ngai na mwa mobali boyana. Aza mobali obi aza mwasi? Aza mwasi te, a mobali. Mobali. A mobali. Bino mibali bolobi a mobali. Fille garçon. Fille garçon. Fille garçon. Fille garçon. Ya solo. Aza fille. Mwa mwasi, mwa mwasi. Voilà, kisi kisi njoka wa populaire na quartier. Ouais, bana classe. Aza nani? Yaka, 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 yaka. Afi garçon. Oh, lesbien. Aza lesbien. Lesbien. Alingaka mpe basi. Ye ndo oyeba. Ayemba lokola mwa mobali. Ayineka bastyle ndenge olata kua. Aye bastyle ndeka ndenge olata. Aza lesbienne. Aza lesbienne, afi garçon, mais aza lesbienne te. Nga sikoyo nalingaka ye, mais Voilà, voilà. Olobi? Asala film ne bien fort. Natala yango chaque jour. Voilà, voilà, voilà. Ah, Voilà. yango fort. Ya solo. Nga sikoyo nalinga te, mais achange bacomportement na ye. Aza comportement mabe. Nde azolatela lokola mobali, aza mwasi. Ya solo, mama obini. Non, c'est pas comme ça, c'est sa manière de s'habiller. Ah, ok, ok. Kisi Njora, namoni vraiment bano. Nabi, aza mwasi. Non, non, ane mwa mwasi, mais bastyle no alata lokola mwa mobali, mais Oza nini bopesa Eya ye kasi? ndenge na ye. Mwa azosene alata ne kaka esali baswege. Voilà. Baswege. ya Yo swag. sepeli nango? Nasepeli. Eya likambo ya swag. Aza mwasi. Jamais a mwasi. Voilà, alata merci. ne nyonso kua ya mwasi alata, ya mibali alataka kua. Voilà, merci. Merci beaucoup, merci. Mais Kisi Njo, est-ce que bokokende te? Ah, boleki ebele boye. Bokende te? Eh, tokende te. Bozele ti Totatuka. Ya solo. Eh. Kisi Njo, awate populaire bondeni. Otika malamu. Ouais, merci. Nayandi bana na ngai oyo baa bana na ngai, confusion na confusion kaka nde balobi. Sikoyo yo na quartier na yo, oza neti Michael Jackson bondeni. Obima nde nini na quartier? Nayebi na confusion, bapeti basali confusion, mais Zala oti kuna neti concert. Ngai so ezalaka so nabimi, bato plein, so natambola na nzela. Oyebi ke oleki bamusicien ebele na gaz, eh? Oui, naleki bamusicien ebele. Ya gaz. Ye na Fabregas na aleki na gaz. Ye de base, ye de base. Aleki Fabregas. Ye de base. Ye de Ye aleki Fabregas. Voilà, merci. Lobilobi ye banda kala, ye nde base. Fabregas abimi lobi lobi ya. Fabregas abimi lobi lobi. Kisi Njoka aleki ye. Aleki banda loti mokili ekufa. Amwana aleki banda loti mokili ekufa. Akoma mbota mwana, ye nde base. Ebongo Mosaka boyebi ye. Osaka te. Mwa moke, ye nde base. Ah, ya solo. Voilà, merci. Kisi Njoka, tomoni vraiment quartier eza ya koyinda, donc quartier eza ya koyinda. Bon, tobeta lisolo sikoyo ya Suzi Balodo. Mais olobi yaka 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 yaka. Aleki nani? Aleki Wata na koyemba bale osi lobi. Oh, na Héritier lisusu okompare na Ali Kisi Njoka. misiki te ve njo nde akangi. Aleki ye. Bale osi lobi. Papa, yo lingi oloba nini? Nabia nalingai nde natuna kaka question moko mpena po ani Kisi Njora alongwa chez fe na biso JB epa mokulu bani nde toyebaki Kisi Njora asala me Azonge pa JB. Ah, nayebi te nde epa trace parcours na ye, mais epa JB mpena. Voilà. Alors, Kisi Njoka, namoni papa lingi bakisa. Nga na artiste Beni Vida Maestro yeyo Barroso. Voilà. Merci beaucoup. Alors, Kisi Njoka, tomoni oza te populaire. Le te baoloba Susi Balodor abenda bino lupemba, mais nga namoni oza vraiment très populaire. Ah, sœur Pauline Lumumba, Adèle Diogo Babou Danger, oza très populaire. Mais tosala émission ndeni bato baleki ebele bazoya ebele. Oza très populaire, c'est que bakosi bakosa biso. Ouais, bazokosa bino, naza na odesi na marabu wana. Voilà. Na pasteur wana. Tomoni marabu moko akepa Walesa na ekeko oyo bazala babendela bino bamoto. Ouais, eza nango lokuta. So bazoninga to toya kosamba na baeglise na bango, toya te. Nayebi bino tokoya te, eza lokuta. Susi Ballon d'Or atikala mpe kobima na Putu Trésor te. Putu Babi akanga Putu Trésor. Bakala so lokuta. Eza lokuta. Susi nalandi bango, Susi Ballon d'Or atikala kozala mokonzi ya bandumba te, ya batiele te. Mpona kozala mokonzi ya bandumba ya batiele, il faut ozala na mapangu, ozala madame, ozala na bajipa mystique. Seke bakisi yango so balobi bazopesa Susi Ballon d'Or, eza yango ya lokuta, mpo Susi azali na rien. A petit sœur na ngai, nazalaka na ye. Lelo nazo regrete, bazo respecte so liwa te. Biso na Kinshasa ezalaka nde toza boye, soki corbillard ezoleka, ukunde ebeme ezoleka, policier amoni yango, soda amoni yango, il faut abeta sali. Lelo respect eza su na mort te. Nayebi te baeglise ya ndenge wana. Biso na katoliki, soki oza marabu, oye abe asambelela yo, abe akotiaka kamera mokolo moko te. Bakolongolo babiloko no kaka basambeleli yo, batumbi yango sans kolakisa bato. Oyo ekomi lokola bakomi lokola kosala bapublicité ya baeglise na bango. En tout cas, nasepeli te na pasteur ndenge asali bapublication wana. Bazwi baimage wana, epuis marabu wana aza Bazolekisa yango lokuta. Na télévision. Eza koleka internet mobimba. Na kati vie te, hein. Yoka pene elo mona linga eza très intéressant. Famille ya Suzy Ballon d'Or nde tolobaka respect na ba mort eza te. Oyebi ke nde tobamnaka respect na ba mort. Oyebi ke eza te. Bondimi mwana na bino akufi na encore bakundi te. Mais bomemi eloko moko baosambuse carrément. Ata biso moto ape na ba humain. Bosambusa moto akufa boloba biloko ya bongo est-ce que respect na ba mort eya te? Eza na sens moko te. Et puis moto azosala yango pasteur moto azosala yango nayebi na nga te eza na église nini bazosala biloko nayebi église yango te nayebi ekoma pasteur yango te voilà namoni papa papa excuse excuse papa papa ayokotela pasteur en tout cas euh, naza na otesi voilà. na marabu wana aza lokuta mm. soki otiki bakisi na yo mm. otiki manga bakisi na yo mitika kaka normal vaa na ndako olie okosela mwana bato makambo bato makambo est ce que bakosela ya bembe makambo bakosela bembe makambo te soki suza azalaki vivante alingaki bamakambo ya respect na mort ya te ngai mpo na ngai makambo nyonso to balobi navaa na suzi ballon d'or nalala na ye na voyage ne babraza na voyage ne bapointe noire navandi na kinshasa na bovan mm. aza petit na nga na ba petit na nga aliani aliani lianza mm. classe A tovanda bango na palais awa Suzy atika kosimba kisi mokolo moko te Sandra le mai bavanda ne palais moko mm. eza kaka marabo azoluka jalousie mpe ekozala epo eza jalousie epe tunanga nini Eh, eh, eloko na remarke eh. hmm. fo fomonake basalaki likopa yo omona mpe moto engaki esala témoignage na ye il faut bala bato ebele ezalaka te ezalaka te nga nabengi yo hmm. yaka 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 hmm. ezalaka te na témoignage ezalaka te nga nokesola na sango nga moko yango nga vraimen katoliki kaka nga ntina kokufa babe kaka basango kaka maison maison biso kaka katoliki donc nayebisi yo donc euh, naza desi na comportement ya marabu wana ya lokuta mais ayebaki aza na problème danger ayebaki ndenge aza na baimage basali wana baa na problème so bakundi suzi bati kobebisa réputation na ye voilà vetimi belau bozwa mpe foto nde na kati ya eglise nde bozobamba yango susi boye susi boye susi eloko te eloko eza dire bozotanga ah, bakombo ya mibale oyo baza bamarie na bandako baza bamarie na bandako pour toute raison aza marie abima na susi bango moko moko te hmm. susi bango petit mais balobi abima mpe na baleader ebele ya musique baleader ebele nyanga nayebi me na oloba te nayebi me na oloba te mpo nini batangi baleader oyo azalaki mpe vrai chéri eh. métis eh, bomonaka marabu yango aza esco eh. banda bandaki marabu sujet ka ya susi bango donc ya salelani kaka ye kimarabu yango ezalaki kaka ya susi et puis susi bango donc aliaka bachance atiki jipa malonga te atiki mapango ya danger te lupango eza te babi azalaki mokonzi ya batiela ville batiela yango na ville so bimi misu baleki susi bango donc bazali baza ebele vraiment nayebi te mokonzi ya batiela ezalaka hmm. madame lupango ya danger jipa kitoko lokola jipa wana ezoya zwa jipe wana zwa jipe wana hmm. madame suzi na vie na ye asomba ata keti te jipi te lupangu te afutelaka kaka peti afutelaka kaka hmm. batika peti ya bato abelaki malada motema nga tolosola na suzi abelaki malada motema hmm. liwa ememi ye nasola na regrete fanaki ete asuzi na hôpital nde nazwaki ata baimage na regrete makasi batika mwana bato apema na kimia balobi maladi ya motema ekondisaki ye makasi moye bato baya otala ezala eveyebi nyonso tu tolosola na ye hmm. en tout cas merci na fort recome papa na bob moninga ya matu idole papa na matu junior aboudou samba garçon de chance na, na lyon garçon de chance Julia Florinda maman na Jean Selini voilà. yo yebi Manix Mandika franc millionnaire à franc congolais mm. agence na biso vie na biso Aimé Kauka Work Trading Fret voilà. yo yebi vie na biso suka na agence ilo garçon mm. d'Afrique merci na yana nga Robi Vwemba mm. mobala leki basi na kitoko tokokendaka na biso ya école Jean Robert na si bana Jean Robert bana Saint Robert te oki obwaka donc euh, nde naza boye euh, oma beauté l'expression de la beauté voilà. en tout cas merci na yana nga Jean-Jacques Pagna je t'aime ya Jean-Jacques mm. ya Jean-Jacques je t'aime yaya mm. merci na Zega triple nationalité mm. ma chérie à moi Irène Mvila voilà. maman Alessia mm. ma chérie à moi euh, Micheline Lukulu mm. maman na Daniela, Daniela je t'aime. Mm. Igela kwa fikote. Igela kwa fikote. Oyebaki pe. Wana masa na nga natanga na ye batiki moko. Eh, tobandi première première ti sixième première masa na ngai. Ah, oncle na bino. Eh. Igela kwa fi oncle na bino. Eh. Oh. Oui, ah oncle na ye, ah oncle. Ah non. Bana classe ebele ba lando boye ndeni. Tolela ekwa biso nyonso bana. École na bino komona nini? Saint Robert. Saint Robert. Eh. Ezalaka koto. Saint Robert, voilà. Catholique. Bana basango. Biso mpo bana basango. Père, Et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Maria Losako. Totondi yo gracia, mokonzi azali ya yo, abenisi ye na nyamasi baso, abenisi Yesu mwana na ye. Santu Maria, mama ya Nzambe, sambela mpo na biso basumuki, Sika po ntango aliwa ya biso. Amen. Okombo ya tata. Mpe ya mwana mpe elimo santu. Amen. Voilà, bo- Wana uti obimaka bakalmi te katolike nde base uti bobetela nzoka maboko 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 maboko. Voilà, voilà. Merci vieux nanga Jimmy Belaou, Angèle Moswahili Makizembe, Gauthier Mascotte, Oleki bango. Luzo Mbata, Luzo Mbata, tika ba. Luzo Mbata, ah, vieux nanga Jimmy Belaou, millionnaire. Junior Mawete, Junior Mawete, mega boss, Junior Mawete, Koloba Aviation. Kishinjora. Junior Mawete nazolele mabe. Danger. Nazolela Junior Mawete nayebi te vraiment namonaka Luanda. Voilà. Namona Luanda nasepelisa bato. Merci na velanga Willy Lukanga le vieux Kundulu. Merci na Loris la Congolaise. Voilà. Merci na Joshua Bellini bel homme. Voilà. Merci na Anna Stella Fraser. Danger. Paul Kamuleta Yaya. Paul Mwamba Kilo ya Paris. Voilà. Paul Mwamba. Merci na Lili Mousswamba. Merci na Bodi Kiro na Nashville. Ya Nicole Lukau Libala Kala. Bertrand Abou de l'homme spécial. Voilà. Donc base la chérie ke makala mingi te film. Bakala to obinisa mokili. Voilà. Na obinisa mokili kala mingi te. Musique sans kisi. Voilà. Sans gwa catholique Ouais, kaka. bongo nana ngo abetaka na kisi. Eh baza ebele. Baza ebele. Botanga kombo te. Totanga kombo te. Baza ebele. Ebele Botanga ata moko. Bana bao bapede. Ata moko. Bana bao bapede, Mosusu bao bapede. totanga te mpo ba bapede. Ya solo wana. Ah, ya solo. En tout cas na kaka Karine Mokonzi Voilà. a petit nanga a respecté ba artiste na biso. Voilà. Azaka na besoin na bango po po baza ba artiste. Voilà. Hein? Karine, respectez Koffi Olomide. Voilà. Respectez Fally Ipupa. Fally Ipupa. Oh, ça là. Fierté RDC Libanda. Bobetela Fally maboko, Fally Ipupa. Nalela bambote ebele babizu. Oyebi nzembo ya Fally moko? Nayebi. Nzembo nini? Yemba na, yemba na. Yemba na. Ah? J'étais dans les montures. Ah, yaka, yaka, yaka. Yaka, yaka, yaka. Oyebi nzembo nini oyembi wana? Nzembo nini? Maneke. Ah, yemba na. Je t'ai donné mon cœur, maintenant c'est la guerre. Yaka, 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 yaka. Yemba, yemba, yemba. Nakobala ye, nakobala ye. Eh. C'était la plus belle, c'était la plus sexy. L'amour de ma vie, la mère de mes enfants. Nakobala ye, nakobala ye. Sans toi, chérie, nanga leki na nyosoko. Sans toi, chérie, nanga leki na kitoko. Est-ce que na minute oyo album eleki ya Fally eza? Oyemba nzembo mosusu. Mutu aleki bango tu. Ah, toke, Mutu toke, akangi yaka, basola yaka. RDC ya Meka Fally. nzembo mosusu. Après Fally profite. Jeudi soir, jeudi soir. Ah. Jeudi soir, à 22h, tu sais bien que mon iPhone crash. On s'en verra à 22h. Et jeudi soir, à 22h, parti na lingami nyango. Voilà, merci beaucoup. Kisi Nzora, en tout cas, félicitations. Bino nde bobanda na Fally. Voilà. Napesi mbote na na Karine Bokonzi ata namona ye te me napesi ye mbote. Voilà. Ngai oyo dorsa naleka Olela ye. ye fort. Fort makasi nalinga te ka ngai oyo dorsa naleka ye. So oyebi so olinga oluka. Aza mpe na bafanatique Karine yango. Ah, ebele. Elekelinga. Ngai dorsa naleka ye navanda na kilosa. Voilà. Navanda na kilosa numéro 3 komi na barumbu ye yo. So atuni ka dorsa na baolatiso ye. Eleka ye. La fille android. Voilà. La fille Barbara ye yo. Merci beaucoup, merci. Merci beaucoup. Ventura. Merci honorable Zachary Bababasse Direct TV. Honorable Ah, Zachary Bababasse. Boyebi honorable Zachary Bababasse. Boyebi, boyebi honorable. Nayebi ye. Aleki bango. Ba voter 1000 fois. Ata ata 2000 fois. Voilà. Ata 3000 fois. Honorable Zacharie. Aumela. Honorable Zacharie. Aumela. Honorable Zacharie. Aumela. Aumela. Fimbu na nini? Na parlement. Voilà, merci beaucoup, merci. Alors, Kisi Njoka tokomi na biso na suka, nayebi te okobakisa nini? Leve Masokolo, yo yebi, ve na ngai Edo Mbengi na pavillon 5. Awa tokomi obwaka bato ya Kindi, hein? Ve Edo Mbengi, Leve Masokolo, Cardozo Mwamba wankena wana patron. Wana patron nazomona ekala mingi te. Voilà. Na Jericho na Jericho nasalaki les yeux bleus na lela effort. Voilà. Nabwaki Edo Mbengi bato ya Kinshasa. Nabosani te Dokolo Shasha vrai chéri. Voilà. Mama Louise Elubela umela e. Voilà. Merci na Dike Kalukemba yaya. Merci na Nikes Nitu motema Eliane Nitu. Est-ce que Njoka ndenge bato baolanda pene ebele boye depuis tobandi émission soki bacompare yo na Fabregas na succès na kini awa Te na kini aleki ye. Olobi? Naleki ye. Aleki ye Est-ce que aleki Fabregas na succès? Musika. Aleki Fabregas? Ya mwana, a mwana. Njoka aleki Fabregas? Naleki ye na bani na bani mama TV lelo te. Fabrikas a mwana ye. Abika na ye ya mado ya bima na kala. Ya solo wana. Kaya mado ya pamba esili ya bima na kala. Njoka. Eh. Kala kala va biso to Obike soki bana baolingo boye seke oza pena danger. Ah, donc aleki Fabregas? Aleki musika. Ebongo Héritier? Héritier atelema te? Atelema te. Auti mikolo bambwa sika. Héritier auti naka pa wera. Na bino bondimaka Fally. Totiki Fally. Ye ne base. Alina kisi nzoka nde biso tolela bango. Voilà, merci. Merci beaucoup, merci. Merci Alors, beaucoup na tokeka koteka epale. Voilà. Papa Nono Lichumba ya ma Christine Mandoi. Ah. Papa Nono Lichumba. Nakolata. Papa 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 papa. Yandora. Oleki bango. Merci. Ta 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 ta. Oyoki bapeti. Kisi nzoka. Bozana Mais bapeti baleli yo fort. Boza tolo banana. Bapeti baleli yo fort. Boza tolo banana. Olobi? Aleki bango nyonso na Aleki bafabrigas. nani? Mosaka. Yoyebi Mosaka? Aleki ye? Ah, ya solo wana. Ah, bapeti bakoti su Mosaka. En tout cas, elongo Fabregas ekomi Mosaka. Aleki bango nyonso. Ena Fabregas baleki ye kaka. Aleki Fabregas. Aleki ye kaka. Aleki na nani lisusu? Sika. Aleki na wera, aleki na wera. Aleki na wera aza mwana. Aleki nani? Na wera aza mwana. Aleki na wera. Na JDT. Aleki Robino. Aleki Robino. Mikolo. Aleki nani? Aleki Robino Musika. Robino mi mikolo. Oye pe atie su wera nde. Ah, wera. Aleki bango nyonso na miziki. Voilà. Voilà. Merci na papa Nono Lichumba ya ma Christine. Papa Nono Lichumba ya ma Christine. En tout cas, merci. Merci na bafana oyo bolinga vie Nzora. Merci na Rita Zangu, vrai chérie. La japonaise Rita Zangu. Merci, merci. Na Julie Kitima. Voilà. Et à présent, Adonis Ngambani, Ilo Garçon d'Afrique. Danger. En tout cas, bana poto tout eza vie Nzora na quartier. Patrick Diongo, les bourgeois de Maine. Voilà. Les contournables Masalanga Diongo. Voilà. Yana Dina Diongo. Mama na Yangalala Jonathan. Na Lela fort. Patrick Diongo yo yebi. Merci maître. Ah, boyembi nzembo nini? Tokokende te, tokolala wa. Baboma biso, kisi nzoka yoka. Tokokende te, tokolala wa. Baboma bino. Baboma biso, ya nzoka yoka. En tout cas, Kisi Njoka, Kisi Njoka, nabosanaki. Uh, tomonaki Fally na Manike na Prince bakutanaki masolo basoli nayebi te mais tomoni réseaux sociaux eza ya kobouge yo tanke tata, tata mwasi okoloba nini? Ouais, yango na luka manike ti. L'autre mardi na mona lobi. Naso na luke. Mais bosouhaite mwana ba bonne chance Bonne so chance, Fally après azwi ça, esala kende- bien. Presse ke liboso. Voilà. Mais nde manike, il faut changer. Ah, Ah, mutu oui, na oui, biso. oui. Ah, c'est ça. Ah, il faut yeba ke manike aza na milieu ya musique. Voilà. Abala musicien, Voilà. Ah, eh, abalaki musicien. Voilà. Ayebi makambo ya musique ndenge ezalaka. Voilà. Eza te ke soki mwana azwi ba problème ba Fally, aleki susu attaquer Fally. Voilà. Non, ma Mais musique tuko soki mwana ake kuna seke bino tu botia na se. nga kutu nazalaka na problème te takoko nzoro. Ah, Koko Nzora, viens, viens, viens. Ah, Koko Nzora yeyo. Ah, Koko, viens, viens. Yaka na ye. Oh. Oh, mwana okisi Nzora. Oh, Koko na ye. Koko na. Eh, sikoyo bayo alobaki azala mobali, Koko auti we. Ah, olobi? Bayo aloba sikoyo azala mobali na ndeni. Koko Koko sikoyo auti auti we. Oh. Oh, ya solo, Koko yango metisi bwendeni. Eh, aza pembe na nga. Ah, ouais. Ye mwana aza na kitoko. Belle fille. Akoka te okima. En tout cas, merci beaucoup euh, Manike tika na mwana sa mosala. Voilà. Mwana mwana aza na talent. Voilà. Vraiment à travailler. Bokeba na courant, efungama Soki kuna. fallait akozwa ye nga na osepela makasi. Voilà. Fally aza mwana quartier latin. Azali na Hotel grand Richendo frère ne. boyaki mais namoni afali ondimi mbango. Eh, nandimba makasi kote so fala azwa ye na osepela. Mais côté côté Richie pa na sepela te. Voilà. Naza olinga pa longwa na ye. Voilà. Naza kotia pena butuma na olala na otia kindoki. Fali soki alanda yo oloba nini? Non, mais il fallait soutenir moi, quoi. Voilà. Wana mwana grand frère, na ndonga chokoro. Te en tout cas Dicap la merveille biso tout tosengi mwana wana akota kaka na mouvement mpo ngai asenga yango depuis kala mais basi bamonanaki ye kuta kamwe amoni prince abi ah Fally ayoki mposa kolela ere amoni prince abi mais namoni image ya chokoro azwi mwana amem talaka façon Fally ayamba ye mwana ntuka ayoki mposa kolela eloko wana elekela ye nga fort ere amoni kaka présence ya prince po talaka abimisi 10 000 dollars abi ah so na piano boye bosala loyenge mais ye fo na sauve na makambo ebele. Asalaki bien soko asoutenir mwana ezala bien. Voilà. En tout cas, merci na Dina Diongo, mama na Yangalala na temps. Mami Djema longue jambe yo yebi. En tout cas, Ilo Garçon d'Afrique, en tout cas merci na bato tout bolingaka Vieux Nzora, ya Jean Dongala mobala Adel Nzela. Djogo Bagou Danger. Adel Djogo Bagou Danger alingaka Sœur na ngai te. Pauline Lumumba te. Amtamani Adel alingaka nga te. Adel Djogo Alandaka alingaka. alingaka nga te. Ata na pesa mbote répondra te. Te ya répondre. En tout cas, merci na Jean Dongala mobali Angela Lino na Bundes motema ya Deti. Merci, merci na mama Rifa na Londres, mama Gwepa. Merci na Nicole Kabemba ya Coco. Merci na prof, obi prophète na Moïse na Londres. Ouais, prophète Moïse. Aïe, Azawa. Aza na Londres. Ah voilà, En prophète tout cas, Moïse. Merci na Patience Mukendi mwasa pembe longue jambe motema papa Christophe Mbenju na lela fort. Honorable Dinganga Jean-Jacques Yaya, Mimi Maindole ya Kofi Olomide, Raison Bompengo Air Force One ya Patricia la Camerounaise, Ilo Garçon d'Afrique, yo yebi yebisa ya nanga Mathieu Dolph ya Macron. Mokili ya nango kaka bongo. Merci na papi Zila honorable Zila Zila, Angela Meza ba champagne, Richard Boulala ki yo yebi na lela fort. Richard Amelin, Carlos Kabasu, Patrick Mayangi, batuna. En tout cas, merci na Anita Ikomo ya Thibaut Apula, Célar Manzolo, Fiston Ikoli, Salon de coiffure Eddie Edilson na kati ya Château de wana, tozalaka pa Eddie Edilson wana, tokutana kutana kutana wana ilo yo yebi, Josephine Mengi mama. Eh, viens na moto. Voilà, Mutwale mwa liloba suka bambote esala biso bien Mutwale. Ouais, ya suka liloba suka eza te po tokoya lisusu kaka mais bientôt générique na biso ezala na marché. Vie déjà tout dit nyonso tosoli donc à la prochaine napesaka bayanga mbote Ambrose Tete Diasunda masa na nga Nzambe ya Liège et puis nabosani te dikita diki love di mwasi moko boye ya kitoko Joshua Bellini bel homme ndenge ezalaka vie na nga Alain Moke Mokulutu yaya naleli Bodi Kiro ya Papi Zila donc bato na biso to balingaka vie moto Leonela nayebi Ken Piana Nzambe masolo déjà. En tout cas, Merci. To soutenir Christian Lema ex Ah, chanteur. Ah, Christian Lema aza à Londres. Aza à Londres. Azobisa album na ye Coupe du monde de la SAP. Voilà. Na bokasa vi na so Tony les Princes bazo soutenir ye. En tout cas Christian Lema courage, ve Tony les Princes bolemba te. Ma copine à moi Chichuka Rose, I love you place aux ali. Merci, merci Ilo, merci na batu tout o bolingaka. Viens Nzora bozela générique on eza film. Vilanga Chichi les Valois merci. Merci na Douala Mosengo motema Ibe. Ve nanga Douala Mosengo pire mutu nanga motema Ibe leka mama biyo mabatela ye malamu. Oh, Leka ve mama Douala Biyo. Mosengo na Paris hein. Motema mama Douala Mosengo motema mama Ibe Ibe ngoleka biyo mba. Azalaka joueur na Imanati. Ye wana. Voilà. Oyebi vraiment. En tout cas, merci na batutu. Maman nanga Chantal Bomolo na lela fort, la plus belle femme du monde. Mimish Machingu ya Mireille. Moninga Alain Finini, chocolat partout. En tout cas, Junior Iboki. Allez, merci beaucoup. Merci, merci. Carlos Kabasu, Richard Amelin, Rosimbuta Sele Mfumu, tosuki wana merci.